Bonjour, bonjour mes amis, bonjour mes amis, bonjour mes amoureux, mes amoureuses. Bambo te ebele, bobo to bonde ko na katia ma bota na bino, na katia ba famille na bino bande ko na vraiment, toutes tendances confondues, bambo te ebele, bozana na se a sous les barba, et pas ya maman le ki na bino rendez-vous na biso matinal avant ko kele moussala. Vraiment, ba week-end e bandi le lo vendredi. Allez, bon week-end, Nabino Nyoso, bah love, love, bisika, bisui, bino, je vous love, bozana, c'est à sous les baobas, et pas à maman, les qui n'a bino la danoise, bino mo boyebi, moi copo ti, na tombe, zaka bien, moi copo café, chocolat au lait, chocolat au lait, au melina yo, na moi ba croissant, chocolat au lait, bon, la ba croissant, et loko la mona, denina, tina miliki na liba. Chocolat au lait na croissant. Cappuccino pour Mélina yo. Les lots on a bloqué bon ba cappuccino, ba chocolat au lait. Voilà. Et ça la tocos. Voilà. Les chauds. Omélie. Bande konanga na lombango avant to ke musala 10 minutes na biso 15 minutes na biso y exhortation to pesa ngo na lombango to kende. Vraiment, tu peux si peu ba salam na ba le bamso ba musulman, le lo vendredi, et puis peu ba zali na, na nino ba ou ba benga ka ramadan. En tout cas, ba continue ou ka malamu, nzambe, ape sa bango, ba oyo, et loko ba lingi, na katia prière na bango. Et puis ba shalom, ba reshalom, na ba homme de Dieu, na biso, ou ba salaki, le lo toko ma mitema, moi malamu, parce que l'homme est né mauvais. Mauvais, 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 mauvais. Chance y a ma parole, chance y a ma loi, ou ma pesa na nature. Y a un de mon a ma viol ici là. Y a un de mon a ka bitoube koufa. Ce qui t'os a la ki bogote, ba bate ya bisote, t'os a la ka bombe. Tu aka nenge mon na banyama na katia zamba. Parce que sur tali film a banyama na katia zamba, bazala ka kimiate. Quand on a un peu de koto, lion a un peu de koto, bazaka bitumba, otali, nakatia mai, bazaka ka biso batu. Heureusement, code de la route, et celle qui est le mon accident, ba code de la famille, et celle qui ba divorce, et la moi, pesé, ba na pe ba ba droit na bango. Donc voilà, Bible pe yona, yon tout le ba shalom, na ba pasteur na biso, malgré er mou ba koumra lo koso, er mou ba omi ma biso na lo kouta, mais ba pe sa biso ba verse, ba mou le ba ou ba omi ma biso na lo koso, mais ba verso ba mou ba otani sa biso, biso ezo sunga biso pona nini, to kota na biso na lola, wana siko mukumba na bango, tan ba otika la mukolo ango, to ota la bango kabu, e, yenda te yaka, atika li sunde nini, voilà. Donc bande konanga, na lo mango na ye koyebisa na ye to solola parce que eza makambo ya famille o etali fali nana na niki lelo na ye na longoli o babalaki nani o babalaki boye o basalaki boye te mais na ye pona to sala analyse pona na lobake niki na nana bazali basi ya babe bango mibale bazo mérite fali te. Pour la falaise à aigle, falaise à mouton, biso to kabanze mbonae, tu mouton to sepela nae to linara, alala epaya, moi si mou aza ya kimia, moi si mou kapesaka, asola, non mou bel bisola ki toko, pour la falaise à nebe inspiration, ya banze mboa bien, et consolera biso na kacha bandaku, et puis ça biso moi plaisir, moko boye, bande konanga même dengeza na to to a psom, bon moni ba psom moi na bible, eza banze mbo, so boke na lingana na bible lingala, boe sabino ke eza banze mbo, oh David, écoute la bande zembo qui toko qui toko qui toko et zala kuna. Bam soukou tu batanga na bango, jante, ba jérémite, boe na bible te ba sambe la gana ba psaume. Alors, tout n'a pas fali, après sa bise bande zembo mou ya bien. Bon, après sa bise bande zembo pa ya basi oyo, bazana mboutou mboutou, bazwa ko sala kimbanda na bango, bazwa ko sala bouzo ba na bango na katia media, pour na ba bébé sa carrière ya aigle. Biso to onzi mangote. Biso ton zimangote, biso ba to sepela na musique a fali, biso ba to sepela to consomme la musique a fali, to sepela na ngote, to koya ko telemela bino to sepela te, to soi ko ngai fali za nde konanga, no ese ale fali na minicho yo. Allez, to pesi nani niki ozui carte rouge. Allez, nana pe carte rouge. Allez, to luki mama mo boy ya poser, ay to tchewana. Hein? Bosa pasi mala mute.
Miki ozo mibimisa yo moko na ba media ozo poste ba nini ba image na yo ba mbona onde ngo komi omitie mawa omitie neti mama moko boye aza suki ndenge nini aloke doza na ba mama ya biso na ba mboka kuna na ba este na ba oeste na manyanga na ba yombe na ba tetela na ba luba baza kana ba semi tela minene bazui mwana msuba chela mu Kongo ba che saki baza okende ku allez yo komi zemi ba komi kokote la yo botika eza zemi zemi ezo le bisaye zemi yango peza munene makaste okulipe kozana courage nyoso wana kaka pona obebisa image ya aigle eza mabe vanda na zemi na yo bomba na kuna gloria olangi azana nini na grace aza pe na zemi kuna tia boti boyoki gloria olangi ana zemi na ye o azo kokate wa sali boy amemi zemi hein ale yo pe balobi nana kuna oza wo banana zo lo bana media te babike oza na bambua na yo hein oza na batu na yo banyao bandeke ozo tinda bango ba finga kana media ozo pesa bango mwa ba chuki bolo ba boye bo kende na ngoboye makam nyoso falia zo ebisa o nana kobanga makambo ya niki wana na za kuna te tala boye ale yo sikoyo oye obetia mwana se neti olikambo ezate hipokrisi moko boyo vandi epa ya pembeni ya aigle tolingi ba hipokrite nana yo nde mutozwa motema ya fali if koza la hipokrite bate la fali soko moni batu bazo leka na media bazo tanga kombo na yo bazo loba makambo boye bazo kosala boye bazo kokende boye yo za pe na staff na yo oza na bureau na yo nga na kamera yo za mwasi ya mukonzi loko a mama Denise ndenga za ndenge wana bozo na difference na mama Denise te bozo na difference na mama Dimama te mama Olive Lembe mama oyo tinga mana makambo nyoso tu bo mata bo kita mwasa bote ye bozo bongo fuza na bureau nana foza na biro na yo oza na secrétaire na mwasi oza na boye akipaka makambu na yo akipaka swe na yo hein même bokei na ba maison royale banani okei ira bomona ki nani abanda olingo bala te bomona ba banani ba Michael Jackson ba musicien bebele ba na boko bala te ba gina ka kosa ba bêtise bango ba kipede mo bo banini ba liko tia basi na nda kute Beyoncé quand dengue moko musique comme ka ko pata série moko boy pona ni ka makama ba mabala o soki boye ba ko vanda na ba mikonzi te boye bi ko vanda na ba vedette te boye bi ko matisa mibali na binote na minicho falia za ko kita aza na image mo ya mabe aza irresponsable abetaka abandoro nyoko la niki asala ka boye niki bomba mobali na yo pona carrière wane mata so mbongo ne komi bele balobi yonde mtozana na ba papier nga kama ngam na za papier ba signa li bele za nga li lo fali ki nda ki ngolongolo ki nganga nga kimba akei hein toche pe nga boye ma bele pu dinamini tu wana niki ozwinyo soto hein a part banda ko achaki na ba combo ya banana ya bana mais o pendo za na kacha konti na ye Niki yo mtoko zwango, alo funinga ke, akende li boso. Mabe zala e zala te, okundia mokuna na se, pasko zana bolingo na ye, oliko zala pembe ni wana. Ata suki lelo, ozala moko na omo mtalongo lako, katula kia dina omo kwa zala niki na ngai. Metika ko bimisa ete, bomba ye, azala kaka da lombre. Azana molili, yo zotela, mobali ongana zwa chansi na bala. Azo kende liboso, funa ngwata mawana, senga pena zamboza na long vie. Poso pe yo kufi yo avant fali, ba sacrifice yo swana pe osale kena ngo zero. Diyo bande kono ngay bino basi yo soboza na mabala. Sugi mobali na yo boza na bino bie, na ba mama pasteur. Bozo mbe sa ba karriere wa mibali na bino paske boza na ba maîtrise te. Okon mama pasteur, neti lelo, mwana mo eglizo yo, ya mikolo so ki be combien so ki nini bolo bakawana so ki bostra pe azana mwasi atika na Londres awa lobile boyo kalisuso mama Londres azuize mia bostra parce que bandi ko matamati tamo elevation congolais komaka akoka suko ko se contrôler te
Donc c'est ta maman wana, maman bostra wana. Ba ba lobi, ba yebi ya kena roso ba babilamba, o aza client ya kingandi, te maman bostra. Yo za sou moutou mwote, oke okay, dekina banda kwa batu, ya batu ba oke okay, ba chine, ba lome, so ki ba wapi, oke okay, pona bilamba te. Fou za la pose, oza na biro na, oza na ba staff na yo. Ba mwom tu ba oke neko tala, ba keipa ya batu ba zoteka. Bazui ba ba exemplaire ya ba saki ya ba nini ba yeli yo mama tala yango yango poni nini yuko muna na ba milier lisu ya batuana te meto yoko ke ozo ke noko kakola bo miso paka bo yeba ka valer na bino te bo micheka na bisika na bino bande ko nanga bino batubozo nzambazo eleve bino na muziki ya mokilio bien na muziki ya bonzambe soki nzambe aboyi oko matate nzambaza likolo ya diabulo za likolo ya satan. Eh, bande ko ngai. Voilà. Mon kokwati, tome la. Boyeba. Voilà. Boyeba ndenge nini. Ya koza na position, oza mo sa PDG, oza mo sa directeur. Moi ni fe bande ko mata. Oza sou mta bande seka seka na bana misalata. O komi sko na ba na ba da ba distance, oza mo na bozo li aka li ka ba poison. Est-ce que vraiment nana yo koza na contact na ba youtubers? O benga ba youtubers, baza na numéro na yo, baza ba solo la na yo, eh bolo ba boye, bo bwa ka jeto boye, bo kede na mo boye. Mais non, o sa na biloko na ni. Biloko pamba pamba fitilité pambala pambala wana. Yo gérer bo bali no ke biloko li gablo zo mata. Bilo mi bale na niki, na nana. Mutaza na bolingo ya fali ya 100% na ndenge ke fali ata ke mobali azate. Bona nana ozala kana fali copain o tiki e pa no mo kaka mo po afuta bango ba 100 e sa le lote okay na yo nikipe alingi fali ka parce que fali azaki vedette intérêt ka bo e fali mo mo mobali ba beauté akangi ba suki e lo palito e koti eh ba tatone ya mystique aba aba fali a bo ka bo ka ya zo kumi sa ye ale niki okay okay intérêt. Pourquoi vous faites une kabongo? Quand vous avez une kabongo, na quartier kaka, kota ba matete kuna soki ba kisenso, soki ba bandali, ba wapa, ao yembela, yembela ne kabongo. Bala mi bala kitoko, ba ze bele, bo mona ba wapa sopa la même na théâtre. E bele mi bala kitoko. Ba ozo wa bango te poali. Poali ba na pote, ba okine, ba o wende, wende, wende te. Te mona ka ba ka moko, moko, akiti, a bali mon ta théâtre, akiti. Me ba na pote, ba ze bele. Basa la kangote polani. Pa basa la bangona inutile, basa yelo kote. Ale niki suko za kipe nintere. Oza na bolingote. Mu entre yona nana. Na omo na mutu, mu wazana bolingo. Penza teke, mobali nanga yyo pona bomba e. Mu se malango wa bomba ka. Soki mabele leki, mobali akomi viola e komi makamususu. Wano ke na leta o bensi ba polis o kebo. Meba mabele te mike mike, mu se mobali nanga. A ta kuta boti pembeni tel ko zana bolingo na e oza bo batukum zuba lo barate bani ongana zana yana nga moto yoka kapenda sango ke mobali na bota na ye na kisasa a lo barate tile ona famille na biso avandi sata mutu moko te a lo bake ote mobali na nga wana bota to yoka kakai pa batu a lo barate po anini a ebi ke soka lobi biso yo soto yina mobali na e me ya lingi mobali na e. Abi c'est vaut mieux na lobate. Même moi j'ai dit à mes enfants, j'ai dit même na bato na concert abango. Na bi ke aussi longtemps au lingi na mobali na yo. Ko yaka ko benga bengaka te. Mama talanga mobali boye. Tala mobali afingi nga mama na yo. Mobali afingi nga iboye bande ko nga ezama be. Mobali azo kipenga na te. Mobali azo salanga boye. Mobali azo kine na nga gauche. Mais yo za na bolingo na e. Yo ko za na bolingo ne me biso to ba famille. To linga so mobali na hotel. Na minute yo batu ebele ba lingi falite. Me, niki azana bolingo na e, nana azana bolingo na e. Bo monteke bo tchana se. Po la bilo mo ka boza bongo. Soki niki yo bimi kaka, na ondengo lobaki, na lingi su kombo na nga ite. Plasi nyo su na omona botye kombo na nga. Botye foto na nga, botye ni na nga bo. Shen wane ko kanga ma bilo likambo na toke na ona justice. Nana pa lobi, e sili makampe katani toke na dosye msusu. Bo sauvegarde image ya fali.
Mais bozo na bozo sepela. Eh, azui. Ah, ça la boy. Azui. Mais bozo bate ke binon de moutou boko perdre. Te mou fale na minute, yo bozo na yi décision. A yé ko comprendre ke binon tu bo tche mouboulou. A boa ki si bino siko. Allez, boto se kabino tu roya sou da media. Fale a boy bino. A komina métis na yé mouboué. Antillez na yé mouboué. Américain na yé mouboué. Même ba joueur na biso. Ba kenda ka musika te. Pona nini. Ba compagnie ba on a basse à ma bé ba kokene ka ba kozo basse à ma bé ba kwiti masanga bo repesa conseil té ba ko yem saye kété akoy komela masanga mingi té akoza la boité koza la boité yo moi si téléma côté to ko pesa to ko beté la biso mama ali ya mambo maboko moi si ya kofi a me mama bolingonye bien ali ya yewana azana sindi. Bosi boyo kana ba réseaux sociaux ali aye ko sala boye boye na boye aye bia gifler Cindy akipabilo ko na tabi ngai na hotel la part na ngai o wana bazui azo kotsela biso mbongo mbili ya beli na biso ye wana o kotsa mbongo ndenge mbili ya bela banda ko kotsa pa rochero bile bakati mo sa table enda ko banda ko kipe soki mama Micheline Kombodeza kaso mama na anda ko kipe te bakipabilo te bakalikila rabino te. Eh, bien, quand tu maman sonne dans la motée malibanga, pendant qu'on calcule les bambandate, il y a zo ta la poche na e. A hôtel en dernier, il y a zo propé sa conseil. Il y a un bon monde à vendre à Tisiwana, ti a yemoutou, yemoutou moukolo, papa ouè bakoufa, bachakinde ye, yenda vanda kiwana. Ba maman n'y a son bon monde, bah on te quitte à la cam moko, bah on pèse à kamoutou moko. Les lots sont fallis à koufi, na minicho, bah hôtel. Bifimo bima mbutu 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 mbutu. Emene ya kufa kika ndenge moko. Ebembe mene ya izoni nga kumona na te. Eye na iglizi te. Paseke azalala na mwasi moko boye. Adivosate mwasi wala bani kuzoba lua. Eske kumona ki mwasi emene ya oya kufa kina maboko na ye. Asala kini. Azaki na pouvoir ne. Azaki na pouvoir te. Yo mutoza na position bien tena mobali na ho. Banda ofungo la misu. Oya kusuka lukua mwasi emene ya. Ma bilo kwa malunga ni azwa. Heureusement, à Botama qui t'a gardé taïna, le quoi à casa qui a caché menea. Aïe, vous avez mon bali msusu. Sinon, t'es là, souka, wololo, wololo, bongo. Vraiment, bande de ronanga, il y a eu un bastard, pembeni. Bon soutien à bastard, n'a pas de kenda musikate. Parce que, bah, le bis, ce qu'on trouvait, car moi, c'est ma bé. Et ça, même la Bible, vino, le kenda musikate. Bon, on appelle na momi, ma kaba, mon boule, bani kobima. Na carrière a fallu pekwei. Ba musicien na biso ebele ba baby sa ba fina ba ngoka na basi elle est un mot que ozui ba maladie ya sida ozui ba biloko ba yezanga tina ali ba mbanda ba zo boka na bakisi nana kuna zana nganga na so sala kisi niki kuna pa zo sala bakisi yo kanti pona bazao na kofukozana vede ti lokwa fali o simba biloko te ba simba ba biloko na bango ali bino na bana na nzambe pe bozo mikotoka toka koloba koloba baza ba kisi zo ko leka ne bunda kawana. Allez, ils ont comme ça, ma mibale, la mino bazoba, zoba. Allez, boko ko ganga, bo maniko matangomba. Nete, y mobile, nanga bakisi. A comme linga y be, be. Kasi vana na be, wanet. Eh, bande wana, na tiki bino. Je vous love, na ke moussala. Eh, er nange koki. Ba gros bisou. To koutani, wane zaika ba conseil. To bolan ba kalamilite. Boza la malamu. Love, love. Bye bye. Live together, bobo sanate, bo benga. Na 0045. 74 oh na poni na pesa ka top na boze 0044 74 59 62 52 17 oza na likambo lingo benanga obengi olingo ya pona likamba si de rencontre za mobale ya bien moi c'est madame obengi olingo ko pesa na correction obengi nyo surtout oza bienvenu suko na ke musala. T'okoutan bakala mingite. Bye bye. Bye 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 bye. Bisous bisous, ma mère milliard.